Bonjour, bonjour, bonsoir, na balandinya soya Didi TV show mbote na balandinya soya super mami. Na ekopesa ba merci nanga ebele ka ndenge na bandaka na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth po yende mobati pe mobombi na ngai na ekopesa ba merci ebele na ba oyo yanga ya solo ba oyo yanga nyonso ya solo na pesi bino ba merci ebele na oyo nyonso bozo sala po œuvre nanga ekende liboso na pesi bino ba merci ebele ma grande famille na pesi bino ba merci ebele nzambe alola pambola bino nzambe ya mona bino na oyo nyonso bozo sala po na channel nanga ekende liboso po na channel na biso nyonso et avancer. Merci beaucoup na ba commentaire na bino, merci beaucoup na ndenge bozo partager, merci beaucoup na ndenge bozo like nyonso bozo sala na channel na biso Gigi TV show. En tout cas vraiment na zangi na maloba na zangi lo ko pesa bino ce qui merci te vraiment nzambe alola amona bino super mami na bino yeyo super mami amemeli bino nini na pourquoi elle est là vraiment parlons un peu il faut to lobaka kaka soki ikambo ezali super mami soki likambo ko lobezali te ya lambaka na ye omona ka yaka na bilubu na ye mais soki pe likambo ko lobezali nde amemelaka ba oya ye pas partager elongo toyeba ko trouver solution toyeba ko sunga ndeko oyo ameni biso problème ou soit été ya ba oyo ba ko ya sima ba yebaki oyo likambo oyo elekela déjà ndeko songolo ezali likambo mabe. En tout cas vraiment tozala be careful, tozala vraiment prudente pour tokutana na likambo oyo ekomela ndeko na biso te. Ça fait très mal et je ça la passe makasi pour na makambo bona communauté na biso vraiment passe makasi oyo ndeko na biso ya mwasi mwana na biso leki na biso a memi na vie na ye moko ba vie appréciée oyo bandeko na biso bakomi koluka ba vie appréciée oyo bana na biso pe ba ndeko ba leki na biso bakomi koluka na mikolo oyo vraiment. Donc likambo oyo ekweli ndeko na biso moko congolais mingi tomemaka e congolaise na congolais tomemaka mingi makambo oyo ezoleka na communauté na biso yango toyaka nango vraiment po avant tozwa makambo eleki ezoleka na ba communauté bato mosusu to ya komemela yango ba ndeko na biso na média il faut to banda nanu pana biso moko ba congolais totala soki ba comportement ya biso eza ndenge nini soki makambo na biso ezozala vraiment ndenge nini avant to kende ko beta ba masola bato mosusu vraiment faut quoi ko beta nanu ya bino moko parce que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Il faut to bongisa soki il s'agit ya ko bongisa il faut to bongisa nanu mboka na nga bongisa na mboka na nga avant na kokota na mboka mosusu soki problème ezali faut na zo solution liboso na mboka na nga avant kende ko zo solution ya mboka mosusu. Donc c'est un peu ça super momilelo ayena yena nini na yekaka na problème oyo ndeko na biso ya mwasi a posé ki ngai vraiment isa vraiment problème sérieux eza vraiment donc ndeko na yeko nini mutabetela ngai solo oyo mais isa pasi makasi likambo eza ndenge nini se passer ndeko na biso ya mwasi azalaki na petit ami na ye donc ezalaka copine na ye wana azalaki na ye pe mwana kinte azalaki mwana Lubumbashi aye Kishasa po aluka musala tango asisi l'étude na ye en Lubumbashi tango aye koluka musala na ye aye kokutana na ndeko na biso ya mwasi kombo tokotanga te toboyebi bino nyonso ndenge totanga kombo te tozo boya na biso kaka kotanga bakombo ya bato za wana mpona kotanga bakombo ya bato te tozalaka wana kaka mpona kopesa conseil et apprendre ou à laisser ce que mon est concerné yo aujourd'hui ce que mon est concerné au te otiki na yo calmement parce que conseil nyonso ezalaka kaka na ba oyo bazwaka ezalaka pe na ba oyo bazwaka te. Donc on est là toujours continuer nde ndeko na biso ya mwasi aye kokutana na ndeko na biso ya mobali babandi na bango pe bolingo wana bazalaki kosolola vraiment ezalaki komaki na niveau ya libala te mais banda kosolola soki mpe nzambe amemaki bango na libala elingaki ekoma mpe mosika mais babanda ya kosolola bazoplanifie vie ke un jour na futur tokokobala na etu mais nga na ye na koluka mosala naza awa po kaka na koluka mosala mpona Lubumbashi nazwi mosala te bafanda ye na bango wana kikopinage et tout sikoyo ndeko na biso mobali azalaki na position ya faiblesse ndenge azalaki na ye na eloko te mbongo te azoluka mosala taka motu alubwe ba Lubumbashi kuna aye na ye Kishasa koluka
mosala. Donc azalaki na ye vraiment nano na position te, mais sikoyo ndeko na biso ya mwasi ye motu sikoyo abandaki koede ndeko na biso ya mobali mwa mike mike, mwa bambongo, mwa babiloko, asombeli mwa t-shirt tout, mwa pantalon, ndenge ezalaka kaka. Mais ndeko na biso mobali mpe asupportaki alobi non, ndenge azoyede nga boye vraiment nga mpe soki nazwi lelo vie ebongi, en tout cas na kompasse mwasi na nga mpo alingi nga mingi vraiment, atali te ke nga napesaki ye moto apesaka nga, nga napesaki eloko te depuis toza na ye moto azopesa nga bakado nga vraiment te ya mokie toba tokovanda kaka quelque part mwa jus tomeli, mais en tout cas vraiment naosalele vraiment eloko moko ya spécialité, nazopesa eloko moko ya spécialité. Aza na bolingo na nga alingi nga mingi, yango tovandi mokili makambo. Ndeko na biso ya mwasi azalaka kaka na mbongo apesi mobali, sikoyo ndeko na biso ya mobali akotuna ye jour moko alobi mama chéri ozopesa nga bambongo na moni ozogate nga vraiment ozopesa nga bambongo oyo kopesa nga ozwaka wapi? Mokili makambo bandeko na ngai ayi kotuna ye ndeko na biso ya mwasi bongo ozwaka mbongo wapi oyaka kopesa ngai? Ndeko na biso ya mwasi alobi non ngala na bandeko na ngai na bapoto etu naza na boyo bika basi kaka explication apesi explication kaka ndenge ye alingaki po mobali astope atunaka ye lisusu question wana te. Donc ezalaki bongo après bambongo kaka bambongo bakamata bakomotu babi ayi oza gate oza vraiment chance okutana na mwasi ya bien, mwasi azogate yo boye, donc ekomi mpe moi jalousie mpe ekomi mpe mo bacamarade nzambe na biso ozwa bachance ya boye te. Tala moninga kutana na chance ebetani kande toba biso batamangala kaka betani libaku na ye na zelo, abeta libaku na ye na chiffon, libaku abetaka na chiffon yango ebandi omemele bambongo, mwasi azogate etu bacamarade bazwa envie ye etu. Ndeko na biso ya mwasi mpe boye kaka oyebise anonga bandeko na batindaka bambongo, biso tana famille ya bien, bato nyonso bazalaka na bango na poto lokuta mpo mobali afungola miso te na mbongo wana soki eutaka wapi, alingani koloba baverité te. Bakontinuaka kaka yaka kopesa mwasi bakado, mobali bakado etu. Ndeko na biso mobali mpe azalaka na ndeko na ye na poto, azalaka na grand frère na ye na poto, azalaka na oncle na ye na poto, oncle na ye moto abengisa grand frère na ye na poto. Oncle pe moko atinda ye mema mbongo kaka ya mike bino boye kaka poto yango boye moko mona mwa folarme poto mpe na nde baconfinement boye se bebi nango mpasi masolo tobeta esami nango kala te. Akokamata atinda ata mosusu omona atinda ya neve na ye ta mosusu omona 50 €, 30 €, donc bambongo moko insuffisant esimba te mpo azwa apesa ata copine na ye mwa quelque chose, donc bambongo moko ya mike ta mosusu par 2 mois ayekotinda mwa 30 €, bambongo moko kaka ya pamba sikoyo ndeko na biso mwasi nde abandaki sikoyo kofournir mwa mobali na ye, abandaki kosala sikoyo garçon wana azala azopesi bambongo nini o parfum o boye nini kobabima bazalaka na voiture te, mais ezalaka bavia bataxi, donc mobali mwasi nde azalaki kosafula kwa mobali na ye ye kosala bazokontinue kaka na bavie wana, bazokontinue kaka na bavie wana, mosala ezomonana te. Allez, oncle na biso, oncle ya garçon abeyi kobenga garçon wana alobi mais yo pe de jour sisi classe oza licencié mobimba misala ngo ezomona te ndenge nini ngana osala nanu comme ça nabeta na motu koto nameka oluka naselo ba dimanche oya poto. Garçon asepela ye makasi alobi awa esimbi te, oncle vraiment en tout cas aza na baidée ya bien ya koluka komemanga na poto. Donc garçon asepelaki makasi, asepela ye makasi, aye pe abeteli ye fiancé na chéri na ye po bakoma ye pe na fiancé te ezali nango kaka bazobima bi bafamille bayebana na bango te. Eyo kosala ke ndeko na biso ya mwasi aye nani ndeko na biso mobali aye kosolola na mwasi na ye kosolola basololi wana nde eza wana omoni nde nini nango oncle baide akomi nango oncle vanda na tosolola nini wana bonne nouvelle chéri bona po oyebi ke oncle nde aza na komi na baide ya poto tikoloba bo ide ya poto oncle akomi na baide ya poto valaba oncle akomi na baide ya poto amemona poto mwana mwasi asote bayambani na ye na copain na ye, en tout cas vraiment poto eza ide ya bien basepeli wana ya ide ekomi nango ya poto eti
mais ndeko na biso ya mwasi mosala nini asalaka na komi nazokende na lisolo me na beti eloko nini te business nini ndeko na biso ya mwasi asalaka eloko nini ndeko na biso ya mwasi asalaka oyo azangaka mbongo te oyo poche ne ezangaka mbongo te tobokaka te azalaka tout moment na bambongo na ye ata babeteli ye wana epi mokon asepeli mwana mwasi obikaki na kini bapropose opoto bapropose copain na moko poto omonaka lokola abengi yo déjà te ezalaka bien okoma osepela soki akeya kobenganga attention adonai non akomi dala kosepela non basepelanaki bongo mwasi asepelaki mobali asepelaki na nouvelle wana oyo oncle ayebisaki yeke en tout cas vraiment namoni nasala tout nasala démarche mbangu soki permettre oya na wata donc mbala moko na mokanda moko ya camarade nanga donc voyage ezali nango te ke eza bavoyage ya koumela te ezali voyage moko ke ekokende nango mpe ya molai te mpo ndeko na biso mobali avoyage atika copine na ye après akobenga copine na ye bazocontinue kaka ndeko na biso ya mwasi na kata biso na katikati parce qu'il faut na éclaircir nanu ndeko na biso ya mwasi asalaka nini parce que nakomi déjà côté ya masolo ya oncle mais nalobi na te eloko ndeko na biso ya mwasi asalaka ndeko na biso ya mwasi asalaka nini mosala na ye oyo ayaka kofournir mobali ayaka kopesa mobali ayaka kolatisa mobali ndeko na biso ya mwasi asalaka nini ndeko na biso ya mwasi azalaka na ye mobulu akendaka na ye na bapokwa bakenda bango na baboite na bacamarade bakenda bango koluka bamibali na baboite baluki so bakutani na mibali bakutani na mobali ya mbongo bazwi bamelisi masanga somba masanga so mobali asombi masanga soki oza na chance te batielo mwa drogue na nini badrogue pena te mwa bakisi oyo elalisaka bapongi wana batieli yo na verre ntango kolemba olali babotoli yo sac bake na sac na yo ntango batikeli yo ka bakarte na yo so oza na voiture batikeli yo contact bazwi yo kaka mbongo batika kosundola kaka bongo donc kopi ya ndeko na biso ya mwasi asalaka don't do that je vais taper kopi ya ndeko na biso ya mwasi asalaka yango wana aza na mwa camarade na ye intime na ye bakenda kosala bakope wana mwa mibale so bakei bakutani na mutu va là-bas non sorry mwana banda déranger nga so bakei bakutani na mutu moko bakutani na tonton moko bamoni so aza na malette na ye bamoni diplomate nini malette na wana diplomate nini wana diplomatique wana soki nini bamoni na yango ale basepeli ifo ya mbongo ezali ata bapapier ezali me bafo balandeleka bayeba ntina suka so eza mbongo bien eza na badokima na kati donc ndeko na biso ya mwasi vi na ezalaki nango kaka bongo ani komona mobali ya mbongo te so bamoni mobali ya mbongo bakei na babar na bango basombi masanga bavandi sur place bazozela nani akobenga bango komisa baluka balela ye mbongo soki bayiba ye mbongo ndeko na biso ya mwasi mosala na ye abanda kosala yango wana mokili makambo eza mosala mabe vraiment eza mosala moko déconseil eza mosala mabe okokende na bamalete ya bato oke koyiba mbongo oyebi mbongo ya motu te oyebi etadama motu te oyo ozoyiba mbongo en tout cas bandeko na nga basi oyo basalelaka yango osala attention makasi okoya koyiba na mbongo ya ndoki bokeba eza vie mabe mokili esi échange nango bambongo ekóma nango ya mabe bambongo ya baloge bambongo ya mabe bambongo ya bamakila tosala ndeko na nga bosala attention vraiment bosala attention donc ekolia mbongo ya motu kaka boye oyebi ye te oyebi na chimie oyebi na leli ye mbongo oleli ye mbongo te yo oyebi eloko nini azwi te yo oyebi chance na yo nde azwi te likambo esalamaka ti kotak te ezalaka ta mosusu likambo esalami lelo omona na future apres bambula mpe bopa omona malere ye okota totika bandeko na nga basi vraiment moto akabeli mbongo oyeba mbongo nini moto akokabela eza te ka moto akabeli mbongo bozwi osepeli okei okutani kaka na motu bokei bokutani kaka boye pa boye moto akomobisa bambongo ya minene oyebi te azwi wapi asalaka wapi tosala attention la famille tosala vraiment attention kotena na beti sete tosala attention mpo mokili ebebi makasi tokontinue lisolo na biso ndeko na biso ya mwasi business na ye azali kosala yango wana place bazobenge mopao soki aye azopanza masanga ntango azopanza mbongo mobali alobi nabala na famille ya mbongo nalinga mwasi ya bonne vie nalinga mwasi baza na bambongo na bango bandeko ni baa na poto etout donc mbongo ya ndeko na biso ya mwasi ebandaki kolekela kaka ndeko na biso ya mobali mais ataki bolingo
atali mwasi alingi ngai mais oui naza pe bel homme alingi ngai amoni ngai naza kitoko yango azosopelanga bambongo donc ezali nango mbongo moko kifa ebimisa ngo na facilité akwa ozanga mpe mobali te mibali wana akenda kozwa eza yango bamibali ya butu eza yango bamibali moko ya babale na ye mais faka azala mpe na debase na ye oyo un jour ekoki kosalama ke abala ye mpe un jour akóma mpe mwasi ya ndako selon idée na makambo ya idée ya ndeko na biso ya mwasi yango alingaki avanda na ndeko na biso ya mobali un jour babalana atika bakope na ye asalaka ya mabe wana mokili makambo bandeko na ngai eye kosala ke ndeko na biso ya mwasi azokontinue kaka bamisala na ye wana azokontinue boyebi bino moko badémarche ya poto mpe ezalaka nango kaka teki bobandi lelo lobi moto ya ye poto démarche ya poto eza processus ekendaka malembe pa procédure yango ekendaka malembe okotia mikanda bota mosusu mpe boressemblance moto ayeba ekomi na aéroport babi ye te eye kokanga attention adona tu me dérange ok guys ezalaka nango eloko ya mbala moko te lelo omona esimbi lobi kuna mpe esimbi te so oza mpe na malchance ta mosusu démarche ezali ta mosusu ane moko eye kobota mpe bane ebele le temps et c'est réalisé donc toyebi biso nyonso makambo ya poto ndenge emarchaka eye kosala ndeko na biso ya mwasi azokontinue mpe kaka bamisala na ye wana akoti bamisala na ye wana ti akomi koteka aoteka komoteka na bazando wana akoteka na zando me na bapoko nango omona kaka akeba makambo na ye mosusu ko ndeko na biso mobali mpone banda kosala tu te akanga mwasi na ye na banzela akendaka ya butu ndeko na biso mobali azalaki na position de faiblesse azalaki na mbongo te moya alandalanda mwasi nsima te akende kanga ye na bamanzela na ye ya mabe akotika ye na bapokwa soki ndeko na biso ya mwasi ake bavi na ye te akoya na bandeko na biso ya mobali bakovanda bien balekisi soirée bien mais soki aza na bacope na ye akotika ndeko na biso ya mobali alobi nga nazoya lelo na obima te mpo bamama batelemeli nga nabima te mpo yo obalanga te soki alobi yo obalanga te ndeko na biso ya mobali alobi kende pardon lelo nga na nakanga o eza te mpo na bala te nalingi problème te na famille na yo donc faiblesse ya ndeko na biso ya mobali ezalaki mpo azalaki na mbongo te azalaki na mosala te faiblesse na ye ezalaki nde wana bandeko na ngai mibali naye kozonga na bandeko na ngai mibali ata kutongo problème ndenge nini faiblesse na yo ekoki kozala mpona mbongo te zala mobali ata oza na 1 euro apamba na poche zala yo zala mobali koluka te mwasi ya kosopela yo kaka ya kopesa bambongo oyeba te nini bakoya kopesa yo bakoya kopesa mbongo ebebisi vi na yo bakoki koyibela mbongo lokola ndeko na biso ya mwasi oyo tolanda lisolo na kotakota te ndeko na biso ya mobali nde ekosalama ndeko na biso ya mwasi akontinuaka mosala na ye akontinuaka bacope na ye ayaka mpe na bambongo na ye bien akomi mpe koteka donc business emati ye mpe akoteka bamaputa na ye na ndenge ya zando mais na mbongo ya moyibi na mbongo ya koyibi sorry na mbongo ya moyibi na mbongo ya koyibayiba bamibali ya bato soki amoni mobali ya bato apeteli ye kisi ya pongi ayibi ye mbongo kaka bongo vi ya mwa mwasi ya ndeko na biso ya mwasi bandaki kokontinue bongo ezalaki kaka koyiba na moi akei ateki babilamba na ye na butu akei kosala mobulu azwi mbongo ya mibali na moi nanu avant ateka donc azoteka mais en même temps azalaki na copain na ye oyo copain ayebaki ke mwasi nanga atekaka na ye aminaka vi na ye na ndenge ya solo na ndenge ya bien mais ye moko amiyebaki ke nga na moi naza ndenge mosusu na butu naza mpenza motu moko ya bacope ya mabe moto banzela mabe ndumba donc eyebanaki nango na bandeko na ye eyebanaki na quartier na ye mais ndeko na biso ya mwasi ya mobali akokaki koaffronte mwasi na ye te mpo akende koyeba na vie na ye abanda koapproche te abandi koapproche famille na ye te abanda kosuka kaka relation na bango ezalaki nano kosuka entre bango mibale mpo mwasi abanda kotelemela ye na boyi mpo balinga na te nalingi te nzoka banda kobomba secret soki akeya ata na quartier akoki koyoka ata lisolo ke obimaka na fi oyo aza moto ya bavie ya mabe kende boye osote motu moko alingaki aflashe ndeko na biso ya mobali ke tokendaki kolakisa place moko boye okoki kokanga ye aza moto ya bavie ya mabe na butu abimaka na ye azalaka na bamibali ebele mbongo ayelaka eza bambongo ya mabe moto ya koflashe ndeko na biso
aza na ye pete takaka mwana Lubumbashi ayaki koluka musala na Kinshasa azwi na ye pe musala te ayaki kovanda aluki mwa studio moko bo afutelaka na ye kaka bandeko ya poto bazotindi mo ba 20 mo ba 30 po esekonde ye le temps luka musala na ndenge démarche ya poto ekoya noko alobi azosalela ye démarche ya poto tolanda lisolo bandeko na ngai noko alobi azosalela démarche ya poto ndeko na biso pe alobi na problème te comme démarche ya poto ezoya nango akangi motema alembisi mwa moke kote mosala ya bino comme démarche ya poto ezoya nango namona ngai eloko ya kono bando kobeta motu te na makambo mosala navanda na nga boye en tout cas pe chéri na nga tozalaka na ye akipaka nga 100% apiaka nga mboka nazanga eloko te nde tozalaka na ye donc navanda na nga na mwasi na nga azozwa soin na ngai le temps nazela démarche ya poto ekokisama ndeko na biso mobali azelaka na ye voyage ya poto azelaka démarche ya poto eye kosala ke noko alobi no nga moko nazoya kokita na Kinshasa parce que nazwi cope moko boye po basalaki déjà cope moko esimbaki te noko alobi no kanga motema nga nazoya kokita na Kinshasa nga moko en personne comme ça tosala ba démarche wana nazoya na ressemblance moko ya billet nga nazoya Kinshasa comme nasalaka pe bafaire na nga na Kinshasa nazoya kodédouaner conteneur na ngai na kin comme ça tokutana na yo mais kozonga na kozonga bona kozonga nga moko te tozozonga na yo ndeko na biso mobali asepeli good news pene ezalaki vraiment nouvelle moko ya super bien na matoyi ya ndeko na biso ya mwasi ke noko azoya noko akoya pamba te noko azoya kozwa ye akende na ye poto donc asadela na bamikanda ya ressemblance azwi ya mikanda ya bato akoya kozwa ngai excuse ngai bandeko na ngai sorry ekosala ke noko aye kosala ba démarche na ye noko azali na mokanda na ye to aye nango déjà abengi avant aya nanu abengi ndeko na biso ya mobali alobi ndenge eza wana il faut kende kosala passeport na yo et tout nga nde nazoya boye eza ressemblance mais so ressemblance wana esili te na ozala besoin ya passeport mais yo ozala mpe kaka na passeport parce que so oye kotoyo ozala déjà na passeport na yo po osalela so mokanda ya ressemblance pote tokobwaka ngo mpo okobwaka ngunda ntango okobwaka ngunda bakosenga yo toyebi baprocédure nyonso ndenge ezalaka bakosenga yo passeport na yo po eprouve nationalité na yo bakosenga yo na bacarte oyo ya nini nabosani kombo ya carte oyo carte d'électeur voilà carte d'électeur ozala nango déjà ça bacarte wana parce que nayebi te soki ekodure nga combien de temps tamosu na kobumela na nga te po fona tika bato bakontinue koteka biloko na conteneur nga na komizongela poto mpona eza mpe na makambo ebele ya kosala na niveau ya poto ndeko na biso azalaki dana esengo na mwasi ne bazosepela poto omoni nzela etangama ye kaka koke poto etangama ye te ke ozwa mosala awa na kini omoni nzela na oyo eza kaka poto esengo mpe na ambiance na esengo ezalaki vraiment super makasi donc basepelaki na news wana ekosalaki noko na biso aye noko aye poto noko avandaka na ye na flat na ye noko avandaka na flat noko akei kovanda na flat bakei batiki ye na flat akei kovanda na flat abengi ndeko na biso mobali nga daya nakoma ye na Kinshasa mais nga na ovanda na flat koyebisa na bandeko te koyebisa na bato te parce que na ye na cope nanu ya makambo na ngai ya conteneur na teka après tosala démarche na kobenga te bato ya Lubumbashi bayeba te bato ya Lubumbashi bayeba te so bato ya Lubumbashi bayebi ke nga naza na kini bakokitela nga na Kinshasa awa bakoya koderange nga alors baprogramme nyonso na ye nango ekokende na mai na koluka nabimisa bambongo na dépense naza na posa ya dépense te en tout cas kanga monoko koloba te tosala badémarche tokende nga na yo okili makambo ekosala mpe ke papa na biso kaka basi mibali ya poto papa na biso mpe oyo yayaki azalaki na ye mpe papa moko ya kimia te azalaki bapapa moko ya bamibulu bapapa oyo balingaka komona bajeune fille te bapapa na biso ya bacongolais oyo kaka bazalaka bango kaka mwa kilikili aye na hotel wana kokoma komi na hotel wana aye koluka mpe bajeune garçon wana avandi awa nde eza na conteneur ekomaki nanu te conteneur ekomi nanu te ntango aye kobenga abengi bato kuna apartir aboma kuna o conteneur na ekomi te conteneur ekoma dans une semaine ye mpe sikoyo abengi mpe na mosala directement abengi na oh stop guys abengi na mosala directement atuni abinde eza wana esi bokoko opusela nga vacances te parce que na biloko na makambo na ya kosala vraiment akosikosika na mosala kaka po bakoka kopusela so ya jour parce que abanda koyaki kini mpona 2 semaines ekosaki conteneur ekomi te alobi apusa ata 3 semaines ata 1 mois comme ça
a proposé la conteneur na ye le temps pe asala ba démarche na ya neveu na ye ye ko vanda pe bopa tonton na bango wana aye avandi na hôtel ali ba garçon ka hôtel des akawana kaka hôtel yo ça comme to non ça 3 semaines aminga na kokote ntaka na ko vanda boite na football ki na ma fille moko boya ya kawana yebi kaka ti na ko sala 3 semaines na ngabo ki na fille moko boya bato polo finde ni ya baki ko kile moi mwasi mo boye o te mwasi na sepe na ete na sepe na ngana ete so camarade na ye oyo bana kotambwisa na kini za garçon moko pas avec un hôtel wana na flat na poko mona ke kolakisa ye akitambole parce que tonton pe azani mwana Lubumbashi ayebi ni pena kini te fa ba batambwisa tambwisa balakise kina mo izaka ndenge nini oyebi kaka bato ya Lubumbashi ayebi kini te azani lokwa mopaya na Kinshasa yango il faut que moto atambwisa tambwisa ye ake kotambola wana ti baye koyokende na nganda moko bakutana na nganda wana nganda nde bakende kokutana sikoyo na mwasi chéri oyo ya neve na ye batikala kokutana kutata na chéri ya neve na ye parce que ye ndeko na biso mobali abande koboya koyebisa ta oncle na ye ke nakóma na bavie ya basi mpo bayebiki aza marie te baboyaki ayebaki akomi na vie ya basi ke Kinshasa yango oyaki nde na makambo ya bavie ya basi ayebisaka kaka oncle ke ngai na makambo ya kolinga nazala na makambo ya kolinga te ngai nalingaka te donc oncle pa bisabi mais bien oza mwa mobali kitoko boye fande na oka bolinga te ya problème te oya kolingelaka na poto ata mindele ata banoir yo moko osala shwa na comme oza mo la vie ya mobulu te c'est bon sikoyo ntango tonton aye moye pe alakisi mwasi eza te bakolakisa tonton mwasi ndeni parce que ayebisaki tonton ke ye azani moto ya vie ya mobulu te alakisaki tonton ke ye aza na ye vraiment aza sérieux et tout moye pe alakisa tonton mwa chéri na ye bavivaka na ye eza te otala baseke kobomba mpe makambo ezala mabeta sikoyo ndeko na biso abomba na ye secret na ye mpe ke ndenge eza wana eza na chéri moko tobivaka na ye ayebisi mpe nini oncle te oncle aye na ye mpe avandi na ye yaya kaka mpe oncle atali aye kotala oncle mpe akekuna na mwa studio na ye aye kotala mais sikoyo bakutana na bango mpe mingi te parce que oncle alingaka na ye mpe ke ye neveu na ye ayebayeba makambo na ye alingaka na ye te allez noko oncle baye kokende babimi bake bar wana na baboite na bango wana na pie petit na ye azwaki kuna na ke po ase confie ata na ndeko na ye na neve na ye mais ye ase confie na moto mosusu po alukaki babali alukaki bachéri ayaka kotielaki na hotel babimi na bar bake kuna na boite ekokutana sikoyo na mwasi ya neve na ye mwasi ya mwa chéri likango ya neve na ye kwa copine na ye bakutani na copine na neve na ye azoninga nazobina faso abanda kobina azoningisa loketo ambiance ezalaki makasi samedi un certain samedi ambiance baye wana bameli balie onini taba oboye donc ambiance ezalaki ya gogo basepeli ali oncle asepeli na yo nasepeli no makasi wa mwasi kitoko akufini na ye la fille ok bona boye chance jour wana azali na bakope na ye mosusu oncle abi nde eza na te tokende nga mpe na ye na mwana poto nayaki fo tokende na flat etu bona boyabi te lelo te loba lobi pesa adresse ya flat apesa adresse ya flat po azali na makambo nde mosusu bakope na bango mosusu akei na oncle te atikaki kosundola oncle ye ake bakope na ye mosusu oncle pa ye aregrete onde eza wana ayebisi garçon abanda kokende kotambwisa ayebisa ebi ndenge eza wana nga mpena na petit o mwa ete petit o mobu na ochambongo na nga ange nga mpena na kochambongo na nga ange na petit o na kocha papake na nga ange donc oncle pe baoncle bayeyaki azalaki ne pe trop jeune donc asepeli na fille moye te bien ka vraiment nalingi ye makasi so nayekini vraiment tobanda ozalazala na ye etu asepeli na ye sikoyo bakei kuna koke bakendaki kuna bakope na bango baye koya na mbongo mobali na ye abandi koluka ye abi miyo mpe na okomprendre te nde eza nano mama oncle na ngai aye awa ngai amona ozala kepa oncle amona ozalazala te tozomonana te oncle na ngai na biso kobike oncle na ngai aye ozomonana monana te bo mpona nini sori nalembi bandeko na ngai nalembi nakele mosala me oyo nyonso kaka bolingo yaba oyo yanga ya solo to comprendre ngai nga nalobi nzambe na ntanga yebisi nga ngabi oncle ayebaki te oncle ayebaki te ayebaki na ye eloko moko te
et ko sala ke de ko na biso moi ça bimba ke de ba cop na misusu ake ba cop na on peut pas y na ya na flat avandi siko eloko ni s'est passé tango ye nani na ye copain na ye wana azoluka ye ay ko bisa bi mama na nga pe siko na ko mpe ko lemba naza na studio na to lala no na studio to yakate eloko nini ata kutongo mwana ndako moi c'est mon balère l'air ni likolo boy moi c'est pas ça likolo bote mama na nga likambo nini ote ndenge eza na yo kufuka na yebisa ka makambo ngo fuka na yebiso ka makambo ngo kana yebiso ka makambo tande nzamba sala makambo au monde nzamba sala makambo boza pété rester branché nzamba sala makambo na ye donc nzamba sala makambo na ye compliqué kaka lobi nango o de aba pesene de rendez-vous pour na oncle tonton déjà de oncle ya mobali na ya nani ya copain na ye wana ba pesene de aba rendez-vous to puta lobi nango na butu nango wana na tongo wana ba ndi ko potana ayi ko benga oncle ye fille na bengi oncle na tongo o ina ngana ye bakana confirmer so numéro nezoleka oncle abi non numéro na ngezoleka oui numéro na ngezoleka mais viens ya ka to mona na donc te ma kufa ki na butu wana ba mwinda ba ya boîte wana mwana mwasi ndinga bina ki ndinga ba ndoni sila oncle loketo oncle abi non ngana kufina ngaka aw siko oncle tikala ki donc a marka ki oncle tikala ki pe na mutu oncle la lité tant ce que ya zui kaka pe la fille oncle abi pardon na pousa na yo na mona yo ya le bino za kan momo na ngata lobi ata mo na obengo comme dana confirmer numéro na yo zo passer ça va pas de problème ngana zana ngai mokili makambo et ko sala wana peke oncle pe a se maîtriser mon qui a bino comme abengi ngazani ka ya ngai na aussi ce jour na ye alingi ninga déjà ay ko bisa sikoyo copain na ye ni nango pe na mona ko zo changa ba mal à l'aise ni on choma à l'aise chérie na ye ba quand même ko obima mingi na moyo so kete ka oui dans comprendre na ko landela ote misiko na moyo ki ko teka na butu susu okenda ka wapi on mona loko ni tuzo bima bima no zo ko sa bina bima na ko sa kote OK problème to ko tana ndako to ko ba ko tina ndako wana OK nga problème te nga na biso vérité et vérité nyo ibisanga na biso vérité nga kana biso vérité wana courage au loba pe kopena lobi et pour les kamini na lelo les kamini ngozo calculer ngabo habité oza na courage au bana biso ka vérité o moni nga na bima wana abando tandila kopena ndenge ya bima ke ndosa kindumba abeteli kopé bingani na za tukina na biso bakama na sala na mabete nasala na mabete to kenda ka to kenda biso kotambo na bakamara na ba mina nga to meli na biso masanga to kutena moto na biso melisi biso masanga melisi biso masanga omona na suka pesi biso ka mbongo ka biso mbongo so pito kutena muntu OK aboyo pesa biso mbongo to moni liboko makasi to kutele volume na kata masanga soko alimi to boto li mbongo to bina ngo yango mona nga na ba mbongo ne biso ka vérité pour me déranger nga mingi abia solo ninga na oyebi songa na OK poto fotika musala pe kope na ya binga ki makasi abinga na OK poto na sala so pona fotika musala na baza ni bali ni baza ni bali na ngate to kinda ka ko luka ka mbongo za kwa mo ba bali na biso mo to kinda ka to lingi o se ba fier na ba ale tangu ya ko linga wa poche yo apesi yo bomini masanga so bomoni kaza na mbongo bia za ina malette mo ya mbongo wana okumolandela malette wana ati bochele ka eloko na masanga alali bochele pe wana tata mususu auto déplacer to kinata na voiture to kindi wapi bino bozana mo kaka so to banda otie na masanga so bomoni akomolemba bosimbi to kende bomimi na voiture so za na voiture bomimi na voiture te ba mususu bazana ba mal chance to tika bango na baba wana mutu na se otike mutu na se na kiti na mesa ya ba ozuka ya diplomate wana ya mbongo malette OK na malette ya mbongo ke kupanza bokaboli na camarade alobi me wana eza moyibi abi moyibi nini yango eza moyibi me to sala yango bandaka na ona boya na ko biso bambongo nyonso mona ngana haka na pesa ka oza bambongo na so ngona bavoi wana ndiko na so mobala ni si mutu abinza menanga ambona ya mabe yango ta mususu ezokanga banzela nanga nazwa musala te na mutu bombashi depuis kala fa nazwa musala mais nazaka na zo tourner en rond oyo likambo nini donc déranger qui toucher qui me déconnexion mobile makasi copain na yewana zaki choqué à cause de la tête mais moi soso ko bisa vérité ya modèle ndenge ni na ko bisa la vérité
copain qui choqué problème te bakabona non ah nala bilote anana mwa bilo na liaka biloko na copain melaki ba masangana ba whisky ya makasi po alala zwa kinya tema yi la fille alala na pas copain te ayaka yaka mingi te pona bango ka lala lelo comme isinga vérité to lala awa te non lala te leo ku bande na ke na nganda kuna ubima pete na okisa elo mote na kenda copain tikalaki azaki abati ndeko na biso mobala binza melangelo ni salinganaki kokoya boye vraiment na lingi pe mwa mwasi makasi azana ba via mabe mena lingi makasi na osala ndenge nini po a changer akoma mwana ndako na kosala ndenge nini awa na kini na obanga boye bisika ba vérité e bon mkono ke poto so na mina ke poto fi o atika ni kotika kosala ba mobulu na misu na nga mobala mwasa zo banga te na misu na nga mwasa zo kende kosala mobulu e bon ke soki na bile na ke poto na ozanga na nga mwasi donc ekoma ko travailler copain na ye wana abe nzambe na ngai nakutana mwasi na lingi mwasi mingi o likambo nini donc copain azaki choqué moko okozana na idée te makabona copain na ye ya kei na ye pour aki rendez-vous na noko mokili makambo aki rendez-vous na noko copain pe koto ayebi na ete ke noko una aza déjà bandi ba via babasi bona boy noko donc nani ye neve na ye abanga oncle na ye lenga kapeda oncle na ye nani oncle na ye a respecta ke tonton kaka hein a respecta kai sikoyo la fille akei rendez-vous na onde bakutana na tonton na boîte bake rendez-vous na bango bazaki na ngo wana bake kokutana na tonton ya garçon ya copain na ye akei pe wana papa sinzela bakei pe mukala wana muta babengaki déjà on non déjà nous mela bo lelo moni le photo bima photo zaza akobanga tina bwana programme na ngai nayebi déjà ke lelo to bima to kozala zala akei pe wana bakutana na tonton azoyi bapekete ki tonton ya copain na ye bakutani basololi ate mondo tika inga wana vraiment na ndako te na lingi yo mingi anga pe na lingi yo mingi ndenge ezaka kaka makambo yango ekosala ke bafandi na bango mpe baki na ndako est-ce que opermete lelo olala awa mokili makambo opermete te lelo olala awa yalobi non problème te nalala awa po ani oza pressé boye bi non nga nalingi yo eza makambo apressé te nde nalingi yo déjà donc nalingi yo déjà donc tosala so nini eza deya bolingo déjà donc tolingani yo nakobala yo nalingi yo encore mibali lokuta nakobala yo problème te nga na mwana poto et tout aflatte mwasi alala wana mokala na ye wana mpe azalaki wana moto banda kotambola azomema ye basake wana alobi non nde eza wana problème te okokuna kolala eza problème te lala na yo aye kolala andimi problème te bakabona camarade bazali na camarade mo bakabi camarade $50 yo ozwaka biso otikani na biso tiko tolala na biso azwi alali kaka na mwasi oyo azwaka na nganda wana mibali oyo mpe baokita poto bino bongo na Congo so bosala yango botika ya mabe makasi super mami alobi nekapo eza mabe to abana nzambe bongo te so oke Congo keye na ndenge abe ezonga na ndenge abie la famille ayesko alala na ndeko na biso ya mwasi bakomi na butu ndeko na biso ya mwasi atambola na baelema na ye atambola na babiloko na ye nyonso na ndako bavandi wana mpe ambiance alali mobali oyo bandeko oyebi motu te ata kutango okufili motu yango ndenge ntina niveau oyo osuka motu moko na balabala kuna ali après 2 jours oye ovandisi na ndako olalisi ye place bambongo ezali place makambo na yo ezali papa na ngai permete na bengo ata zoba ko permete na bengo ata zoba wamayele te papa na nga na bengi en tout cas nakobenga na nga mpe zoba non po naomona te na bengo nini non papa na biso azwi alali na la fille alali na ye butu mobimba balali na ye bakomi vers ba 4h du matin bo mwana nyoka lobi oyo ndako na nga te fo naluka nasala masolo anguluma azwa mbongo azwa na passeport azwa nyonso to ezalaki na kati ya sac aye nango mbango aye nango aye aluki ndenge akobima abimi bayebaki deya na hotel wana
ba moni epete soki ba kisi soki ndenge ni avec la kina sentinelle mwana mwasi azui abimi mokili makambo mwana mwasi abimi kobima abimi na mbongo na passeport andiko na biso ya mobali abimi akimi nango abimi nango na ba 4 heures wana obika ba 4 heures ba mama mapa heure mo baleka na ba 5 heures wana ba moni ete ayeka na mbongo atombola ba biloko beta juste mbongo azu passeport alingi ne lamba na sac na ye amoni taxi ale akoti na taxi akekuna na ndako na bango nga kota na ndako na bango bandeko na ye ba kokota awa to kokota awa te yo komo lekisa bato nini obima ndenge olingi olala libanda ndenge olingi awa lelo okota te bamenase siko pa na bango ntango bamenase kuna pa na bango ali azalaki na shwa te tande nzambe asala makambo na ye bamenase kuna pa na bango moya kosala nini eloko mosusu ezalaki te siko sori ifaki abenga sikoyo copain na ye abenga copain na ye aye akende ne pa copain na ye mpo babengani ye na ndako na bango ba grand frère na ye babi awa okota te en tout cas mosali mobulu mingi totiki yo lelo kokota te lelo okota te zonga place ozali outi zonga place outi koma mpe kaka kovanda kuna place outi parce que awa oya obebisanga bandeko no mosusu wa mwa mabe makasi siko ndenge bagangelaki ye wana mpa na bango azalaki na shwa te na ntongo na bakwitya po ifo alala bien abi na osali ndenge nini azalaki na shwa te na babiloko nini nyonso ya moyibi ake kobeta siko ndako ya copain mokili makambo oyoka lisolo boyoka lisolo bandeko na ngai aye kobeta porte à copain ntango abeti porte à copain copain azofungola te azofungola te abenge na telefone moto azoyamba te ti copain akofungola porte ntongo makasi boyo osala nini afungolanga na ngana kotana copain mpe otema azali na position ya faiblesse devant mwasi moto anda okipe ye azali vraiment na pawa te andi toba banglophone azali pena na azalaki dur te quoi azali na parole te azali na parole devant la fille te donc azali kaka soki mwasi alobika yes nyonso kaka oui donc azala na mwa dur te mpo mwasi azalaki likolo na ye abanda kosala les dépenses ye azalaki na position ya faiblesse eye kosala ke akoti sikoyo copain aza na ye copain na ye wana aza na ye mutu moko donc nde aza wana mpe azobangela na ye te parce que azala nde na Kinshasa te oncle na ye asa promettre ye poto donc ndenge azalaki wana akomi na ye kaka kanda mpe deya na la fille mpo déjà la fille déjà asalaki buzo ayebisaki deya masolo yango vérité mo ezala bien ere mo mpe ezala mabe toute vérité n'est pas bonne à dire alobaki vérité mais vérité wana kaka yango nde moto ebabikele lisusu ntango ayokoloba vérité copain mpe donc azalaki déçu na vivana nde na prostitué na vivana mwasi ya boye na vivana mwasi ya boye donc copain akomaki na ye mpe motu ebanda kosala su malonga te azalaki pena na choc nde nakonzambe okotindelanga mwasi ya boye na nzela na nga ndenge nini copain azalaki mpe abattu selon ye moko ntango akozwa nouvelle wana ke nakenda kosala mobulu nakenda tokenda kolela bamibali mbongo malgré azali na position ya faiblesse azalaki mpe su ye te mwasi ya boye nakotia na ndako te akomaki deya kobaye déjà la fille mpo amonaki non oyo mwasi te ntango akokima pa copain aye komikotisa oteka bamanzela na wana oyobaki otika banzela na wana nauti banzela na nga wapi yango nini yango abandi oseka babambi oyo ata $200 wana yo okoboya yango so na peso $500 na minso oboya mobali aseka biyo bambongo minene wana esoki opesanga ba 500 babandi oseka abi yesko ngo bon pesa 500 ma peso 500 na minto ozo vertige bando sa ba je abi pesa abi c'est 200 abi c'est 200 voilà yo teka ba je na wana siko mbala komya sofia mbongo aza na shwate na komo le misele Singapore apesa kanyembo mibala bazoba bon bazali mibala bazoba bon bazali ke mobala mwasa ke asali ba n'importe quoi ayeli yo mbongo zama be makasi bokota lisumu na ndako bozo kotisa lisumu na ndako pa baluba eza chibaumba na bakokufa bokokufa bino mibale eza mabe makasi eza mabe makasi la famille baoyo basala yango eza mabe makasi ndeko na biso mobali akoma osepela mpona oyoki likama mbongo lomwa lokoso ya mbongo akoma osala lokola azoseka ndeko na biso ya mobali akoma koseka ye alobi
ok nanga lisusu te mpo nazwi mbongo ebele ok su te ndeni oyo nakende nga lisusu nazwi mbongo ebele epi nde okende poto nga na bando teka nanga na bando bima nanga lisusu te yosala bademarshe obenga nga na poto nga na na mwa mbongo awa me nga na kopesa mpe mbongo avant okende nga mpe na kotika nasala bacommerce na mpo azwaki na ye oncle mbongo ebele bambongo na ye ayaki na wana ake kodedone contener na ye nyonso ezali na maboko ya ndeko na biso ya mwasi azalaki lokola na 12 000 euros 12 000 euros na maboko ya ndeko na biso ya mwasi yoka baprogramme na ye esili ndeko na biso ya mwasi alobi non problème te akende kose soulager ndeko na biso ya mwasi ake kose soulager aye kozonga wana bafatigue wana aki alala mwa moke alali mwa moke alaleli sac na ye alaleli sac na ye ndeko na biso mobali mpe atiki ye avandi tokomi vers ba 9h oncle azobenga azobenga ndeko na biso ya mobali azobenga azokoka te inconsolable likambo nini tonton kwa aloba nini nayebi te tonton po abimisa monoko aloba na monoko na ye tonton ezali likambo tonton azokoka koloba te nayebi te abengi neve na ye azolela nayebi te mbongo fana dedouanier contener nayebi te na osala ndenge nini bademarshe na yo passeport na yo ezomonana te passeport na nga ezomonana te bayibi nga nani ayibi tonton loba verité nini problème yango eza nini tonton loba verité tonton azokoka kolobela neve na ye te nzoka kaka likango bazani na ndako nde moto azwi mbongo boyoka lisolo mokili makambo mokili makambo mokili ya makambo bandeko na ngai oyo ya ngai ya solo mokili eza makambo eloba lola masolo mokili eza makambo c'est grave la famille ekosala ke alobi bayibi yo mbongo nde nini eza na fimo boye nalingaki ye ayaki ya na ndako ntango abeti kaka detail wana tozalaki na ye tolalaki na ye boye na boye naye kosutuka na pongi namoni ye te namoni biloko na ngai te eloko moko te sikoyo ye ntango baosolola wana ye azoyoka mingi neve azoyoka mingi azoyoka azokende sikoyo kokanga porte na ye ayoki bongo azwi akangi porte na ye ntango akangi porte na ye azwi fungola abwaki na fenêtre abwaki fungola na ndenge ya libanda ale aye kozonga nde nini ozolala bonde etikana na lala azobaluka bamo bapongi moko bopo ayebika aza na mbongo na ye mpe na libumu alaleli sikoyo mbongo na ye sikoyo noko oncle nani copain ayebi ke oncle kuna abungisi mbongo peut-être ekozala mpe sac wana ye aye na mpasi esengo oyo aye nango ekozala mbongo wana ye mpe ayebi mpasi bavi na ye yango wana abetelaki copain asalaki erreur abeteli copain ke tokendaka tosalaka bo mpasi kaka boma mpe kaka moto copain ayebaka kaka ke mbongo place na utaka na ye ngam na yelako momo na yelako ezala mbongo abien te ezala mbongo nake nazwa mpa mibali ayebisai na ye copain vérité na ye nde moto etrahi ebomi ye yango baye kokangi mpona vérité na ye mais eza vérité na ye te eza nzambe alola eza nzambe ya mwa mobali wana nde alingaki bongo adévoile secret mpo bakanga ye mpo soki adévoilaki secret te mobali wana copain alingaka yeba te ke aza maboko milai alingaka yeba te ke aza moyibi bandeko nanga tolanda lisolo tokomi na suka me tolanda ti na suka copain ayebisi oncle abi ok problème te okokoya na o non okokoya na oyebi adresse nene na biso wana koyanaka lopango coin abi ok toya na petit nanga baye tellement déjà garçon wana sa azalaki emataki déjà ezali na batension mpenza abi na nini alobi passeport na nini bakomokoma na bamessage na nini lisusu ok ayebisi tonton na ye abi tonton yaka nano na ndako nanga yaka nano po azalaki na choix te yebaka ki babengi yo baye kosala yo badémarche mpo kepoto moto ayiba passeport oncle na yo ayiba passeport na yo azali na choix te alobaka ke
na linga ki to sel ka 2 jours abi en tout cas manga funa ko sa nga oncle ke na linge ka moi 2 jours o yo po oncle ka tsala buzo batiki moi na poto ayo linga donc nga na ko bomba te ke o nga na vana na nga bona linga mobilité na linga moi cité na yebisa ka oncle na lingi to sel ka 2 jours ya bolunga 2 jours donc ata bolunga une semaine na ko sa ka bongo oncle ayi bana iso ko yeba mais na sauver oncle je suis sûr et certain que biloko oncle za o ya la na libumona po aza muyibi. La vérité, il y a 2 jours, après, je vais vérité. Il y a 2 jours, après, je vais vérité. Que ndenge za wana tokena kosala tokena koyiba. Nzoka yebisa ki po oncle pe enani copain na yepe afungola misu. Afungola misu a flasher oncle na yeke kobanga te muta yibi mbongo muta zio biloko eza copine nanga to vivre nae. Parce que soka flasha ki yango nani copain na ayebisa copain na yete ke ngato kena koboto ya mibali mbongo. Copain nga yeba te monde nzamba sala makambo na ye bandi ko na bomoni ndenge nzamba sala makambo na ye na dernière minute kaka yebisi copain na ye vérité tango yebisi copain na ye vérité copain akamati ale aye a dévoiler secret bandi ko na eza pasi pe mawa ndeko na biso ya mobali tonton na ya copain aye kokuta na kati ndako kokoma komi na kati ndako akokaki te aye kuta la fille alalika alaleli sac alamwisi na kombo na ye okomi awa ndenge nini la fille atali tonton mama anga kosa pesa passeport pesa mbongo pesa nyonso bakanga mwasi na loboko bakanga mwana mwasi na loboko bakanga ye passeport ebima mbongo 12 000 ebima tonton asimba kobeta mwana mwasi wana babeta ye koyoka kobeta lozaza bandeko na ngai oncle na biso ayambi neve na ye ayambi ye abandi kolela abi soki yo te na ngai na suka wapi soki yo te donc bayambani na biso la famille babandi kolela bango mibale babandi kolela oncle andimaki te korécupere mbongo oncle andimaki te oncle kolela babeti mwana mwasi wana babeti ye babengani bakende kuta tiki mapa bavizele mapapa kende babengani ye kuna oncle atuni ye neve na ya bi aza ata ne lamba te eloko ne aovizele biloko na eteme ezali mpe studio abe ozala biso te tozokanga biloko tokende hotel makambo nyonso tozela wana hotel ovanda mpe awa tena na mwa studio oyo akoya kolukolo babandi akoya kolukolo bato na ye ya mabe baya kosala mabe baboma opamba ndenge odevale secret na ye aza ndumba aza mwasi aza mwana nyoka aza fi moko ya libanda akosala mabe il faut longwa aka tozodeplace tokende na kovanda na hotel apres toluka tochange mpe hotel po se mwana aza bandi 12 000 alingaka zwanga na suka api na Kinshasa awa na ye kosala makambo na ngai na misaleli te na ye mpona dedouane conteneur na ngai na midedouane conteneur na ngai te na ngai na suka wapi en tout cas papa na ngai oza ya nzambe bayamba na oncle na ye babandi olela donc ezalaki pasi ezalaki susi makasi nzambe ezalaki pasi makasi nzambe aza na bomoi nzambe so alingi yo akomema wana banzela moko boti okomprendre te akolongolo na bambiscade moko akolongolo na banzela mosusu okokomprendre te super mami azaki wana kaka mpona bino vraiment histoire oyo esali pasi bandeko na biso okendela Kinshasa bozala sérieuse na bandi na bana basi tozala sérieuse bandeko na biso mibali tozala sérieux ntango oke Kinshasa yebaki otiki famille na yo oke kosala business oke sala cope na yo mpo ya kozonga oke na yo te kepo okende kozwa basi wana nyonso Kinshasa bakóma na bango basi na yo okokutana na moyibi lokola ndeko na biso akutana na moyibi soki sikoyo ezalaki te ke alingaki neve na ye elingaki suka wapi mbongo wana elingaki ekende nango ye azalaki na nzambe na ye tandi makambo eleki ti ya korécupere mbongo na ye sikoyo yo papa na ngai soki okutani na ka wana eke esalami lokola ya ndeko na biso ya papa na biso te okosuka wapi okosala ndenge nini en tout cas tozala vraiment prudent bandeko na biso mpe ya basi tozala calme soki ozoluka libaya luka wana ndenge ya calme soki ozoluka mbongo luka wana ndenge ya calme na mitu ya bato te donc super mami ayaki na yango kaka topartage mpona poko ya lelo oyo ngai ya solo I love you so much tokomi na biso na suka toshite na biso na show na biso ya lelo nalingi bino mingi wana tomonani mbala nsima I love you so much bye